Ma Mission TV, le miroir du monde. Bienvenue et bonne année à tous les abonnés de Ma Mission TV. Merci une fois de plus parce que l'année passée, vous avez qui pour la biso, vous avez année OEP, vous avez bonne année, et puis bonne année, na invité à Liboso il y a l'année 2020. Maître Blanchard, l'un de membres Yanamouka et l'un de cadres, il y a Nouvel Élan, il y a Ndeko Mozitu Obinonio Soboyebi, à qui j'ai dit bonjour. Bonjour madame, bonjour Nabandeko Nyonso, merci surtout pour notre privilège. Pesinga pour nous inviter à Liboso et à Ma Mission TV et le coup là tous allés dans la série à Baveux. On a profité pour nous présenter Baveux, il y a nouvel an, on a bandé cognon surtout Lingomba et à Ma Mission TV. Je crois que année Oyo 2020 le coup là le président légitimement élu, mon amboka Martin Fayulu a décrété en gros année il y a libération à Congo. Je crois que toko libéré Congo et Longo na basali to bandeko banso tous allés na kati ya Congo y compris Lingomba ya Ma Mission TV. Je crois que vous allez année où pour libérer bino pour na kosala makambo ya minene kumona bino bo matali sous makasi koleka puisque déjà en passant il faut te féliciter, te encourager bino année 2019 vous savez que nous savons l'amour, vous allez dire neutre, vous allez dire la tendance de mon côté et c'est ça ce qui est plus important. Voilà, Maître Blanchard, le bibote Ma Mission TV et que vous allez libérer parce que vous allez aller à libération. Mais vous allez bongo, comme on a été aveu, il y a le président Félix Tshisekedi à lobby, ils allaient année des actions, année à action. Vous allez comme on a dit que quelque part, vous allez bongo kokende, kocha moke peuple na kati ya confusion. Et si qu'à libération, et si qu'à des actions. Mais de votre côté, quand on dit c'est une année des actions, votre point de vue pour l'année. Maman Bibi, pour la biso de Chilombo, azali congolais, le kola ba congolais banso, de Chilombo, azali na liberté, na droit na ye à ko pesa ba veu na ye pour la année 2020, azali libre parce que biso, tous allez ba démocrate, tous allez ba oyo. Mon akamabete était moto apesa oya e makanisi mais seulement et pas oyo nazali d'accord te nan de Chilombo c'est parce que akoki comme ma congolais te na promesse sur promesse parce que ce que otali uta année 2019 et bandaki de Chilombo apesi ba promesse ebele oyo atako moko etikali ko salemate oyo ya malonga esalami ezali bobelese mibembo na ye. Il y a le baki mibembo na ye et kotisaki 1,5 milliard de dollars. Mais ce que otali ki nous na mouyi ya lelo 1,5 milliard de dollars au de Chilombo le baki etikali komona na te. A prometaki ba congolais était na 100 jours ba komona makambo songolo pakala. Kino na mouyi ya lelo na landaki ye na discours na ye o asalaki devant ba militants na ye ya IDPS na kati na assemblée na palais du peuple. A lobby était bazali kozela pour ça la bilan wana mbula moko eleki pourtant promesse nezaki il y a 100 jours atikali ko talisa réalisation à mon côté a prometaki ba congolais était ba saut de mouton na ye et kozala cadeau il y a fin de l'année pour na ba congolais kino na mo ya lelo tozali na Kisasa au moni ata saut de mouton mon côté ezali ya kosila po ete ba congolais baleka promesse nini mosusu asalité ou asali ou a réalisé alobaki était ye soki akoti na bokambi wana na campagne akokende kotia état major na est pour na kosilisa bitumba ya Beni mais biso touti lobi na Beni awa bandeko bazali kokoba kokufa pe bandeko oyo ba soutenaka batambwisaka bandeko ba ADF na luana bazali toujours kokoba koboma batu bazali toujours kokimisa ba congolais ndeko Chilombo asalaki promesse ya ko matisa nkita na biso o babengi taux de croissance na 25% mais kilo na mouyi ya lelo tozali obelese na 4%. Ndeko Chilombo asalaki promesse ya koloba solo ete ye soki adu bokambi akotalisa solo ete
ye azali moto oyo akomema état de droit, akomema justice. Mais ce qui totali dossier à 15 millions, ezali na bato oyo bazali pembeni na ye. Ce qui totali dossier à 200 millions de dollars na Jekami, ezali bato oyo ya bengi bango soi-disant ba partenaire na ye. Ce qui totali dossier à 6 millions, ezali nyonso tu wana ba promesse oyo ndeko Tshilombo akokate. Ya lobaki soki azuko kambi ndenge aprometaki bato na ye. Oh non, ba prisonnier politique ba ozala lisusu. Mais ndeko Mike Mukebai, prisonnier politique ya liboso ya ndeko Tshilombo. Omoni ete ndeko wana utambula ebandaka kino na moya lelo azali kokoba bobelesi na ba promesse pe ngana azali kobanga ete ba congolais ba mona solo ete ye azali moto oyo alobaka ayaka na ba chapelet de bonne intention ninga balobaka pe ata moko etika la kosala matin pamba teta ngazali koloba année ya ba action alors que to ebiete ba congolais bazali kokufa na Beni, ba congolais bazali kokufa na nzala awa misolo franc congolais na biso ezali ko perdre valeur na yango moni biso na le président légitimement élu tolobi olé à kotika ba congolais bakoba na komona ka ba promesse sur promesse ko ezali ko se réaliser te autant mieux tellement lokola mibali ya mpiko na basi ya mpiko pona ko libérer mboka na biso na maimmense ko ezali ya lokuta maimmense o ezali ya koyiba souveraineté à peuple maimmense ezali ko empêcher te peuple na biso a kende liboso peuple na biso ayeba na kubika lokola tozali komona ba peuple ya bikolo misusu. Maître Blanchard na sepeli mingi ko kapenza ko répondre tout pe ba réponse na yo zali ko répondre penza na boka signer surtout pe na vivacité. Mais ceux qui tolobi tozonga moke bozala ki le 25 na Beni bo fêter na bandeko ya ngambo kuna ya est le premier boye na ngambo ya Kikwit lelo tozongi na bino ya Kinshasa l'un de ces 4 matins boko kende Équateur na kei kozo actualité moko ezali pe déjà en place et si ka bazali kotalisa biso te na 2023 tozo risqué to se retrouver na problème il y a élection il y a 2011 na 2018. Est-ce que ezali ko pesa binote ndingisa quelque part ya kolobate to kende mbangu na koluka ko se préparer pour na élection en 2023 que kotika na la kati ya vérité des urnes maître. Mama bibi otuni mituna mibale o ezali ya mituya ya liboso kotalisi mibembo oyo mwana mboka le coordonnateur ya plateforme politique Lamuka ndeko Adolphe Muzito pe président légitimement élu baebaki na kosala elongo na biso banso baeto accompagner ki bango na délégation na partie est ya mboka na biso précisément na Beni pe na partie ouest ya mboka na biso précisément na Kikwit pe otuni mutuna mosusu ya mibale oyo sangisi esika moko olobeli makambo ya ba élection nakobanda na oya liboso ndeko le coordonnateur ya Lamuka mwana mboka Adolphe Muzito soki otali tango azwaki bokambi ya lingomba Lamuka tango remise et reprise de salamaki na ndeko Jean-Pierre Bemba ye alobaki ete mandat na ye ako accès yango plus na action de terrain ako mobiliser peuple pour na ko respecter ba objectif oyo bango ba leader ya Lamuka ba sasignaki na kati na convention oyo ezali ko tambwisa lingomba politique Lamuka pe otalaki na mikolo mibale misato oyo landaki prise ya commande to ya fonction ya Lamuka epai ya mwana mboka Adolphe Muzito akendeki kotala bandeko ya Monisco pona koyeba maimazali koleka na partie est pamba te na ko rappeler awa ete bandeko na biso ya Beni batumbaki siège ya Monisco ndakisa solo ete Monisco ezali kosala mosala malamu te bazali kotika ba ADF na lu bandeko wana ba FDLR bakoba na ko assassiner ko égorger ko boma bandeko na biso na miso na bango na miso polele tango asisi wana moni ndeko président légitimement élu azalaki libanda ya mboka esengelaki koyamba ye na lolenge ya malamu pamba te mobembo akendeki ezalaki mobembo ya libota na ete ezalaki mobembo oyo ezalaki ko s'inscrire na cadre ya lutte ya bitumba politique oyo tozali kobunda yango moni mwana mboka le coordonnateur Adolphe Muzito a mobilisaki peuple pour na toyamba le président légitimement élu Martin Fayulu pe monaki na banza ete ozwaki bilili pamba te bino bozali na professionnalisme ya malamu etalisaki solo ete peuple azali ko accompagner biso na bitumba o tozali kosala mais tango président légitimement élu a commis
mwana mboka Adolphe Mozito atalisaki oyo ezali vision to pe plan d'action na ndenge abongisaki akanaki solo ete na sanza oyo ya décembre esengelaki totalisa solo ete biso tozali kobunda mpona unité ya mboka na biso pamba te soki otali ba FDLR lolenge bazali kosala mosala makambo ya mabe na mboka na biso susi na bango ezali ete bakabola mboka na biso ekoma na biteni mibale bazwa biteni misusu bakotisa yango na kati na Rwanda yango omoni mpona koconsolide unité wana mpona kolakisa bandeko na biso bazali kokufa na Beni solo ete bazali bango moko te mpona kolakisa bango solo ete tozali esika moko tobandaki na partie est ya mboka na biso pe tozwaki symboliquement ville ya Beni mpona kotalisa bandeko oyo bazali kokufa kotalisa bandeko oyo bazali koboma bango kuna ete ezali ekolo Congo pe biso awa tokotika bango te toko accompagner bango po ete baliwa wana esila bandeko oyo bakanisi ete bakokata eteni ya Congo po ba annexer yango na bamboka na bango bayeba ete bakotikalaka kolonga yango te pamba te ba nationaliste oyo bapapa na biso balumumba bagizenga pe basusu bazalaki na moi ya lelo na banza ete bomoni ndeko Adolphe Mozito atelemi lokola moko ya ba descendant ya ba nationaliste pona kosala kotalisa solo ete tokobatela mabele ya mboka na biso lolenge ba père fondateur ba nationaliste batikaki yango pe na le premier alakaki solo ete tokokende pe kotalisa bandeko na biso ya partie ouest mais symboliquement tozwaki Kikwit mais pona nini Kikwit mama bibi c'est parce que yo yebi bandeko basusu balekaki awa koya ko ningisa o balobaka singa ya tribalisme oh non voilà na Kikwit babomaki bandeko ya ekolo moko songolo mais tokenda kuna tosala ba enquête to mena ba étude totikala komona ete bandeko oyo bakufaki après ba élection ezalaki te bandeko oyo ya Kikwit bango moko mais bandeko oyo ya ba province mosusu batikala kokufa kuna te totalisi solo ete bandeko wana oyo bayaki na logique wana ya koluka kokotisa molimo ya tribalisme na mboka na biso ndeko Adolphe Mozito ayebisaki bango basala attention pamba te lokola bango bazali koluka kotimola to mpe kobenda singa wana ya tribalisme soki batikali kobimisa preuve te ke na Kikwit baboma bato ya ekolo songolo ya kosaisir justice po ete bandeko wana bameka kosexplike yango omoni babanga bazonga nsima batika kolobela makambo wana yango ifale tokende na Kikwit mpona koencourage bandeko na biso wana continuer na patriotisme wana continuer ko considérer bandeko ya ba province nyonso tout lokola bandeko na bango pamba te balingai kokosela bango makambo pe soki bazalaki motema makasi te balingai ba céder na provocation wana mais batikala ko céder na provocation te mpona kotalisa solo ete Congo ezali moko moluba azali te mungala azali te mosoyeli azali te mokongo azali te biso tout tata na biso Congo mama na biso Congo yango omoni pona ko sceller unité wana ndenge na lobi le 25 tokendeki ko kabola esengo na bandeko na biso ko bazali kolela na Beni ko pangusa bango mai na miso kotalisa bango solo ete tozali elongo na bango pe le premier toyaki na Kikwit pona kotalisa bandeko ya Kikwit solo ete bozali bino moko te esengeli bokanisa katango nyonso bandeko na biso bazali na Beni pe totiaka bango na Lusambo soki esengeli pe tobunda totelema tobunda elongo na bango pona kobatela bomoi na bango pamba te bazali bakongolais lokola biso. Mais la deuxième question na yo mama bibi olobelaki makambo ya ba élection omoni lelo oyo soki mboka na biso tozalaki na ba institution oyo ezalaki na légitimité ya peuple congolais eloko ya motu ya to ya liboso elingai kozala ya kotala na inoseni wana lolenge nini basali mosala pamba te kinu na moi ya lelo omoni ndeko Tshilombo ntango asali campagne asali discours na ye devant ba militant na ye ya IDPS na kati na Assemblée nationale na kati na palais du peuple alobi awa ete lolenge ba élection wana elekaki échoquer conscience abengaki yango nini donc ba conscience collective alobi etungisaki milimo ya bato mais elingi koloba nini elingi koloba ete ndeko Tshilombo azo reconnaître ete maponami wana lolenge elekaki ba résultat oyo ezali ba résultat oyo utaki na urne te ezali ba résultat imaginaire oyo ndeko nanga abimisa la preuve c'est que na loi mobeko oyo ezali kobongisa maponami balobaki solo ete esengeli to recourir na machine na ba vote électronique te
esengelaki machine wana a voté ndenge consensus ezwamaki na classe politique et servir biso bobelese na imprimante pe bulletin oyo tokoimprime na machine wana yango nde servir biso mpona kosala oyo babengi na lopoto comptage manuel me ndeko nanga azwa badonné électronique yango nde aya kopublie barésultat ngai moko nazali témoin pamba te nazalaki coordonnateur ya lamuka na équateur pendant que batémoin na ngai natindi bango na bacentre local ya compilation mpona kotala lolenge nini compilation ezalaki kosalema nayoka awa na kisasa babenga koloba ete nanga azali kopublie barésultat me namona yango lokola liboma na moto naluki kobenga na me awa basilisi na ino te bayebisinga non kuna bazali déjà kopublie na bela nayoka moto pasi mpona kotalisa solo ete lolenge makambo eleki na mboka na biso mama bibi esengelaki auditer commission électorale nationale indépendante voilà, sur le plan de la finance et même sur le plan logistique et technique pambate basala mai o euta na makanisi na bango et non mai mibeko ezali kosenga bango or bato oyo ba pronaka état de droit eloko ya liboso esengelaki basala elingi kozala nde kolandela bandeko wana mais malheureusement lokola tozali na dictature omoni parce que yo motolo baponi yo moto babimisi kombo na yo olobi nanga nzama na kiti wana baoyo bazwi te etali bango conséquence omoni bandeko wana badepute lelo oyo bakendeki koloba loba omoni ekomi au lieu de 500 députés ekolo na biso trésor public yo banda obimisa misolo ya 531 députés ezali conséquence ya hold up électoral conséquence ya ba résultat imaginaire oyo ndeko nanga a publié yango wana tango bango bazali koluka kosenga misolo lisusu po ete tokende na baélection oyo ndenge bango balobi ya mbula mitano ezali koya biso tolobi lokola mokili mobimba onakanisi olandaki président ya renaissance ye mpe moto ntango biso tozalaki oloba ete barésultat ezalaki mabe ye alobaki te botika moto asi alongi maponami na ye président ya renaissance nga nayebi ete ye ayebaka mingi makambo ya bale me na kamoka mikolo wana azalaka paster président ya renaissance nga nayebi ete ye ayebaka mingi nde makambo ya bale me na apprendre awa lisusu ete azalaka pasteur mais eloko ya motuya nalingi koloba ezali ete afongwami miso amoni solo ete ndeko Kabila est-ce que afongwami miso to po ezali ko retrouver penza ba intérêt na ye comme tel te ndenge tango mosusu azali kokanisa voilà yo ozali mopanzi sango peut-être oyo lobi wana ezali pe vérité mosusu oyo opesi biso na bandeko bazali kotala biso esengeli toyoka yango toyamba yango mpe na bokebi me ngai oyo ya motuya na retenir kaka ezali ete amoni solo ete tango lamuka tozali koloba ete ndeko Tshilombo azali na pouvoir te ndeko Tshilombo ndenge ye mo ndeko Tshilombo alobaka na campagne ete Kabila azali préparer un pontin acha ye na ebonga achauffele ebonga wana po ete sima mikolo alongola ye moko Kabila azonga tomoni ete schéma wana ezali yango nde ezali kosalema pe ndeko wana président ya renaissance asengi alobi babimisela biso accord ya kingakati oyo bango basala po tozo comprendre te moto bazobenga président a signé ordonnance pour la nommer ba mandataire ba ordonnance wana ezalaka exécuté te azwa mukano songolo bato sakate masto ya lobaka bato sakate ndeko wana ya renaissance afongwa mimiso ndenge balobaki na biso to komesana na moni président ya renaissance na bandeko wana nyonso bakomi komesana na logique ya Kabila o azali ko imposer bango donc voilà et pas wapi biso tozali koloba ete esengeli tokende na ba réforme institutionnelle ou commission na ba élection anticipée pamba te seni oyo soki tolobi emema biso na ba élection kaka na configuration nango actuelle to ba ete ndeko Kabila akotikala awa libela na libela mais soki tosali ba réforme na niveau ya ba seni ba cour constitutionnelle la police mapinga nyonso wana ekosala ete moto oyo akolonga soki ezali ndeko Tshilombo soki ekozala ndeko Katumbi soki ekozala ndeko Fayulu to pe ndeko mosusu Mozito ndeko bazali ebele ezala effectivement moto wana moto alongi ezala te ete mama bibi olongi maponami pe bakeye kobimisa kuna ndeko Tshilombo donc nzela wana nde ezali kosala ete biso totelema na bitumba ya vérité des urnes mpona kosenga ete na troisième volet ya bitumba ya vérité des urnes toyebana kozwa ba élection anticipée oyo ekozala précédé na ba réforme institutionnelle. Maître, parce que osimbi déjà point moko ya actualité parmi point oyo ezalaki sélectionné na journée ya lelo mpona ma mission TV. Maître, bomoni bongo ndenge nini arrangement moko esalemi mpona ba député invalidé bakoma bongo ko toucher quelque chose na niveau ya trésor public. Nangambo na bino pe, est-ce qu'il fallait pas bosala
peut-être ba démarche moko pour na komeka kotalisa parce que déjà bande kwa seni bazali kotalisa biso que pasi ekozala mingi soki ba préparation to pe ba préparatif ya makambo élection 2023 et bandi kosalama na moment oyo te bosenga audit bobanda kotango mosusu kosala bitumba ya kosenga audit na seni kuna na assemblée nationale. Mama Bibi Kapinga moni balanga nzembo basunga kabiso tango mosusu pona komanyo ndeko moko molanga nzembo aloba soki okutani na vérité ata ebebisi yo bilamba yo sepela kaka pamba te vérité wana ekosunga pe ekofongola bato nyonso miso ndeko mosusu kaka molanga alanga nzembo alobi lokuta eyaka mbangu kasi vérité eyaka nango bobelese malembe mais suka na yango ekomaka pe efongolisi bato miso. Maebiso na lingomba la muka na mona mboka Martin Fayulu pe le coordonnateur Adolphe Mozito tozali koloba pe tozalaki koloba ezali maetolobi vérité des urnes ndakisa solo ete maponami esalamaki na lolenge ya malamu te ba résultat o ezalaki publié ezalaki pe ba résultat ya malonga te yango wana esengelaki tokende na ba élection d'abord tosengaki récomptage ya ba voix ba boyi kotosa yango tosengi ba publier résultat ya vote bureau de vote par bureau de vote ba boya kosala yango pamba te tozali na kati na dictature lelo oyo toye na troisième volet ya bitumba ya vérité des urnes pona kosenga na bandeko kosenga na peuple congolais to exiger solo ete tokende na ba élection anticipée oyo kozala précédé justement na ba réforme institutionnelle pamba te soki to réformer seni oyo tendenge nazali koloba tokozonga bobelesi na libulu oyo ke Kabila mokili mobimba eboye kasi moto azui majorité parlementaire Kabila mokili mobimba eboye ye moto azui ba province nyonso tout comme ba gouverneur na ba organe délibérant Kabila mokili mobimba eboye ye moto akobimisa premier ministre pe soki otali lelo oyo pouvoir to ba décision nyonso tout et comment kozwa makande na kingakati ezotalisa solo ete seni wana ezali ndenge balobaka na lopoto na solde à la solde ya moto moko yango wana esengeli to réformer pamba te soki otali mai tozalaki ko condamner Mikolo Milikaki kuna na bandeko Tshilombo biso banso ezalaki justement majorité parlementaire fabriquée au ya 2011 ezalaki ko travailler contre l'intérêt du peuple congolais en passant dans exemple mosusu biso na ndeko Adolphe Mozito de Adolphe Mozito abimisa tribune moko oyo azali koloba ete esengeli to mettre en application la loi sur le financement public des partis politiques oyo ezalaki promulgué na 2008 bandeko wana na majorité parlementaire na bango bandeko ya PPRD FCC baboya kotosa yango pe batraita biso na bamoni nyonso tout mais lelo oyo puisque bamoni ete bavimbisi lisusu majorité na bango ndenge babinoma wana bakomi kosenga ete to appliquer loi wana ya 2008 po ete bayebi ete ntango bakopesa misolo l'été kobimisa misolo bango nde moto bako bénéficier na ngo mingi pamba te bazali na majorité tala molimo ya bondoki oyo bandeko wana bachaka na mboka na biso yango tango tozali kosenga ba réforme institutionnelle awa bato bazokanisa ezali pona Fayulu bato bazokanisa ezali pona Mozito pona Blanchard pona ndeko Kivota to pe pona bandeko basusu tozali kobunda ba réforme institutionnelle bitumba ya vérité des urnes ezali pona ba congolais banso soki lelo ndeko Fayulu a bénéficié na pouvoir na investiture et à pouvoir au peuple apesa qui était au moins lobby congolais ou mosusu akozwa bokambi oyo ya yeta moto okenda na ba élection anticipée ay bana ko bénéficier na pouvoir na ye na impérium au peuple akopesa ye yango moni biso tozali koloba ete conséquence ya non respect to pe ya koboya vérité des urnes le lenge salamaki yango wana ememi biso na 531 députés mais motuna ezali misolo wana ko utesikani bako bimisa yango na budget nini na trésor public oui mais trésor public batambwisaka yango te lokola libenga na yo atako libenga na yo na kanisi yo ba mama bino bo planifiaka oyebete na tongo na kokende wenze na misolo motu ya boye na popo na kofuta moi transport pour ozobana na kilasi na kotia carburant pe bongo na bon nyonso tout ezalaka planification mais lelo oyo législature esi ebandaki bandeko ba député oyo batia wana
déjà bazalaki 500 ndenge mobeko ezali ko prévoir basi babanda pe kozwa misolo siko 31 oyo bakoya wana rubrique bokobimisa misolo na bango ekouta na rubrique nini. C'est ça justement le problème, la conséquence ya lokuta bakozala na mosala te mais ezali juste récompense pour na kolela na bango à tout moment baleli na Assemblée nationale pe kuna esika batali ndenge nini bakoki kosala arrangement po te balobi na mikolo eleka pe na ntango ya ndeko Kabila makambo ya ndenge wana esalama moke na ndeko Franck Diongo pe na ndeko Chalupa. Mais yango wana mama tozali koloba eloko moko soki bolingi vérité bebisa bino bilamba te ebaka ete conséquence na yango ekomema biso na badepense supplémentaire oyo ezalaki prévu te pe conséquence ekozala ete misolo yango ekokoma pasi po ete bazwa yango. Lelo oyo biso toyoki na bato oyo bazali kobenga baministre kino na moi ya lelo balobi bazali kozwa misolo te bayebi te soki bafetaki basusu wapi misusu bazali koya koluka biso nde mpo aluka mwa carburant toyebi bango tokotanga mikolo misusu bakombo na bango ezotalisa solo ete misolo ezali na mboka te pamba te baye bazali wana bazali émanation to bazali volonté à peuple te, ce qui fait que bazali koyeba lolenge nini te ba mettre en place ba stratégie oyo kosala ete misolo ya pe ole to suka wana te bakei ko bakisa ba dépenses supplémentaires nyonso wana pona ko justifier forfaiture na bango lolenge balobaka na lopoto. Il n'y a jamais eu de crime parfait dans la lolenge bazali rattrapé. Donc je crois que peuple wazali kolanda biso peuple congolais esengeli o comprendre na maema so mazali koleka na mboka na biso solo ete ndeko nanga na ndeko Kabila bazali bato oyo bazali ko travailler contre ba intérêt na yo parce que tala les résultats oyo tozali ko kene na yango résultat les solo ete soki batosa ki volonté na yo peuple ya komona mwana mboka Martin Fayulu le président légitimement élu azala investi tolingaki ko kweya na libulu oyo te tolingaki ko respecter volonté na yo peuple moto oyo alongi ye moto alongi oyo alongi te alonga te yango wana bomoni lelo oyo tozali ko kende na biso ningi balobaka na lopoto de cacophonie en cacophonie ba bazali ko kamba kuna tozoyeba te ezalaka Kabila ezalaka ndeko Chilombo ezala tozali koyeba te ministre ya intérieur azwa décision contre gouverneur ya Congo central premier ministre a PC demande d'explication oyo kuna loba boye batelemeli ye moko azwa ordonnance boye ministre atelemeli yango ezotalisa solo ete crise ya légitimité oyo na ba élection en 2018 et boti oyo biso tozali kobenga na lopoto crise multidimensionnelle na yango wana po ete tobima na yango esengeli to mettre en mouvement plan de sortie à crise au moins en boka président légitimement élu Martin Fayulu a proposé pour ete ekolo na biso ezonga na alignement pe ba ekolo ba bénéficier na ba avantage nyo surtout au mboka na bango ezali ko offrir bango tokokai ko mamoke mais maître totikala moke wana 4 gouverneurs il y a province Lomami Sankuruna des autres province bazali bongo convoqué na ba président ya ba assemblée provinciale na bango nini penza okoki koloba parce que ba bengi bango na lombango balobi bazali kosala o ba bengi jemoko ya mokie ya komeka ko blanchir ba gouverneur à chaque fois que problème moko ya mokie ezali kuna na ngambo soki ba accuser bango esika que ba président na ba meka koleka na acte bazali bongo komeka ko blanchir ba gouverneur il y a ba province na bango ba meki ko interpeller bango ezali quand même eloko malamu pour te lobby soki ndenge ba convoquer bango batali te bakambo ezali ko kende bien te bakozala bongo frappé par le gouvernement mama na ko kende na banzela mineite na kotali solo ete ezali distraction bandeko wana bazali ko sala mais peuple congolais lelo oyo peuple biso to moni na Beni oyo to moni na Kikwit oyo bandeko na biso ya diaspora bazolanda biso siko maye bazali ko sala peuple wana asia komi na conscience moko élevé peuple wana asia fongoli miso pe akokota na ba distraction na bango ya pamba wana te mama na ba gouverneur wana na ba président ya ba organe délibérant na bango wana bango banso si bazali bato ya Kabila bango nyonso bazali bato oyo ba mikotisi na kati na lingomba na bango po ete baliaka na mokongo ya peuple congolais pe lelo oyo tant bazali koloba ete bazali ko blanchir ba gouverneur mais nyonso wana ezali likopa na bango eloko bazali ko sala nde ezali système ya récompense maman bibi to chaki ne bonga wana
azali kosala rétro commission te tika to remplacer na ndeko songolo kaka na kati na lingomba moko soki omoni kozali kozongisa misolo te babi te tolongola pe wana totia nde moto songolo pamba te ye esengeli azongisaka misolo na kinga kati ye esengeli atondisaka libenga ya ndeko Kabila. C'est ça la logique, c'est ça eloko baza kolinga koimposer na peuple congolais. Tango bazali ko convoquer bango balingi ba distraire biso po biso to kanisa nini ete bazali ko salela état de droit soki ezalaki ba banda yango na dossier ya 15 millions. Dossier à 15 millions, rapport ya bande konapso ya inspection générale la finance etanga kombo ya directeur ya cabinet ya ndeko Chilombo etanga kombo ya ministre ya économie etanga kombo ya bato ezali wana ba banda na yango poto e basolo ete bazali ko sala mosala ndeko oyo azali awa ndeko ndeko Ngobila mais ba dossier ebele ezali wana ba dossier oyo ya misolo ya ville ya Kinshasa na président assemblée provinciale azali wana ba banda na ba dossier wana pamba tete ebi ezali na bandeko oyo bazali na plus de 40 millions ya ville ya Kinshasa ndeko Mike Mukebai bakotisi na makala pona ba dossier wana pamba te azali koluka intérêt ya ba Kinois azali koluka intérêt ya ba Congolais na dossier ya 15 millions balobi te ndeko wana isingi to kangisa ye monoko comme ça ba communicateur nyo surtout bandeko Blanchard bandeko Epenge bandeko Steve bakoloba lisusu te bakobanga kasi biso tolobi pona intérêt ya peuple congolais pona survie na ye koba koloba pamba te yango nde ezali bitumba oyo biso tobundaki pona deuxième république dictature elongwa po ete toyebana kozwa maloba mais lelo tomoni ete dictature yango ezali kokoba yango biso tokokoba mpe koloba kofongola peuple na biso miso po ete toyebana kotrouver solution de manière à ce que souveraineté ya peuple ezala respecté soki likambo ezali mabe toyebana ko telemela yango po ete changement yeba kokota na mboka na biso donc na mokuse dossier ya ba gouverneur wana ezali la pure et simple distraction oyo bandeko wana bazali kosala mpona bakoba kolia bisolo ya peuple congolais alors que population na kati na baprovince wana bazali kokroupir bazali kokufa na nzala bazali konyokoma kozanga même eloko ya koleisa bana na bango. Merci beaucoup, maître. C'était votre point de vue. Alors... ezali point de vue na ngai te maman esengeli toloba bosolo ezali nde bosolo ya mayema azali koleka na mboka na biso oko vérifier yango okomona ete ezali bongo ezali point de vue na ngai te président oyo ya Tanganyika wana azali moto ya parti nini gouverneur na ye wana azali moto ya parti nini ezali bango lingomba na bango basali likopa na bango ndenge ye moko tata na bango molimo na ye pe mana kimia musée azara oloba ete ezali conglomérat ya ba opportuniste bango bazali bato oyo bazali koluka kovimbisa mabenga na bango na sima ya peuple congolais eza point de vue na ngai te isbosolo nde yango wana ndenge na lobi vérité soki okutani nango ate ebebiso elamba ndima pamba te ekobongwanaka te po ekoma mabe. Merci beaucoup, maître. Maître, alors, on a dit tous les point, il y a Cardinal Ambongo. Je ne sais pas si vous avez quand même eu à suivre le point de presse. Ça s'agit de Bongo Presse. Si Kabongo Azali ko prier pour la paix, Namboka na bisopé à lobby, Azali ko lutter contre balkanisation. Tokei quelque part, ton monia en ouais, zongi si flèche, nandeko mozito. Toloba nini Azali ko le kapenza wana nakati. Mama Bibi, omoni mokolo ya lelo. Gana zali ko méditer bobelese na maibande ko musicien wana baloba vérité likambo na vérité pe papa lutumba lisusu wana na tangi musicien misato oyo azolobela bobelese vérité ye alobaki mondele ya sala mandoki ya koboma bato mais atikala kozwa mondoki kosala mondoki ya koboma vérité te mondele ya sala mandoki ya koboma bato kasi ya koboma vérité mondele ya akokate omoni ete lelo maimanso tozali koloba na émission oyo mama Bibi ezali kotourner autour ya vérité pe vérité ezalaka têtu ndeko Lumumba alobaki ete histoire ya bakongolais ekokomama na bana ya mboka bakongolais bango moko baboma Lumumba balobi ete balumumba mosusu bakobima te tomona musée abimaka baboma Lumumba bakanisaki bandeko basusu bakobima te tomonaki bakizenga bamulele bato nyonso wana lelo oyo mwana mboka Martin Fayulu tomona papa Etienne Tshisekedi parce que sengeli tolo bakasolo ete papa Etienne Tshisekedi abunda bitumba lelo oyo tozali komona mwana mboka Martin Fayulu Madidi le commandant du peuple le président légitimement élu tomoni mwana mboka Adolphe Mozito a telemi pona kotalisa solo ete ba rapport parce que dans de Adolphe Mozito alobi ete sengeli to bundisa tozala makasi pona
kobundisa bandeko ya ekolo Rwanda bato basusu bakanisi ete ndeko Adolphe Muzito alobi makambo oyo ezali na nzela te. Mais lelo oyo ba rapport mapping ezali, ba rapport kili ezali. D'ailleurs bandeko oyo bazali na FCC lelo wana na kotanga ndeko lokola professeur Chibangu Kalala, na kotanga bandeko lokola ba Sheo Kitundu, na kotanga bandeko wana nyonso tango bazali kokende kobunda kosamba po ete ba condamner Uganda pona agression, ba utiliser kombo agression ya République démocratique du Congo. Ezalaki ndeko Adolphe Muzito te tango ekolo wana Uganda na Rwanda ba ekobunda na kati na mabele ya Kisangani. Ezalaki ndeko Adolphe Muzito te. Lelo oyo tomona ba condamner même Uganda na 10 milliards de dollars à dédommager Congo pona agression. Ndeko Adolphe Muzito moto azalaki avocat te. Boni lelo oyo bandeko wana pona ba intérêt ya mabenga na bango balingi ko sacrifier bomo ya ba congolais pona koloba solo ete ndeko Adolphe Muzito alobi ezali na nzela te. Tango Zakari ndeko Zakari alobi na Assemblée nationale tango bazalaki na ndeko Minako ete esengeli tokota na Rwanda na makolo. Si batu nyonso babetaka maboko wana na kati na salo wana bazalaki batu ya PPRD na FCC. Papa Wemba molimo na yemo pe manakimia na uti kotala lisusu avana matana na plateau na yo na motuka ndenge asala émission na mama na biso mami ilela aza koloba ete solution ezali bobelese tozo manduki biso nyonso tokota na Rwanda. Ezali parce que agression oyo bandeko bikolo wana ezali kosala biso ezali biso kaka bato tozali koloba yango te, mais ezali ba rapport ya ba communauté internationale ba organisation ebele et constaté te bikolo wana ezali ko agresser biso pona nkita ya mabele na biso pe lelo oyo bandeko balingi bakanisa solo ete ezali makambo ya mabe koloba bongo nzoka nde ba congolais ndenge na lobaki ya diaspora comme ya intérieur ya mboka basi ko fongola miso pe omoni bango banso à l'unanimité ba compagnie ba soutenir démarche ya mona mboka Adolphe Muzito pamba te lelo oyo ndeko papa cardinal tango ye moko akiti kuna parce que biso to kitaki to moni mai mazali koleka kuna to yoki somo pe mawa tata episcopo lelo ye moko akiti kuna pe tango alobi mai na moni kuna nazali tenté ya kolanda mai ndeko Adolphe Muzito alobi omoni banganga nzambe basango bazalaka bato ya kimia bazalaka ndenge balobaka na loputu ba diplomate soki nganga nzambe alobi ete nazali tenté ya kolanda ndeko Adolphe Muzito na mai alobaki esengeli ko comprendre kaka solo ete alobi ete na landi oyo ndeko Adolphe Muzito alobaki pamba te oyo amoni kuna a comprendre solo ete agression ezali pe tentative wana ya ko balkaniser ya ko kata mabele ekolo na biso po ete ekende na bikolo misusu ezali papa episcope alobi yango ezotalisa solo ete ndeko Adolphe Muzito azali visionnaire azali descendant ya ba nationaliste etango alobaki yango po ete tomi bongisa parce que esika wana pe sengeli na beta sete malamu mama bibi tango ndeko Adolphe Muzito azali koloba ete sengeli to zala na armée forte oyo ekotelemela bandeko ya Rwanda azali koloba yango te pona lelo na sikoyo pamba te lelo na sikoyo elingi koloba nini elingi koloba ete eta oyo ezali wana biso tozali ko reconnaître yango te tango tozoba ete faut tozala na armée forte armée yango ezali ya ndeko Chilombo te parce que ndeko Chilombo ye moko aza na légitimité te institution état na ye moko ezali makasi te ezali fragile pamba te ifandi na soubassement ya peuple te yango moni biso tango ndeko Adolphe Muzito alobi ete sengeli tozala na armée forte pour se faire respecter et pas ya ba état nyonso to ezali pembeni na biso ezali bobele pona koloba solo ete tango tozokende na ba réforme esengeli to réformer armée na biso to restructurer yango pamba te infiltration ndenge bandeko bazali kotalisa ekoti na kati infiltration ezali kaka na armée te tina politique toza infiltrer na bato oyo bazali na logique démarche ko balkaniser mboka na biso kino na politique na administration publique yango moni tolobi esengeli ba élection anticipée ezala précédé na ba réforme soki tosali ba réforme pe tozu ba élection anticipée oyo ekopesa biso pouvoir légitime ekosala ete tozala na un état fort et cet état fort fera en sorte que ba résolution oyo ba réforme tokosala wana ba mettre yango en machine pour ete tozwa une armée forte wana nde moto akozala na capacité soki ekolo songolo olingi ko menacer ko tumbola biso
na place et lieu ya koya kosenga ete tofongolela porte na ndenge ya diplomatie na ndenge ya kimia po oya kozwa nkita na biso na lolenge oyo esengeli yo lingi oya kobangisa biso lokola ete yo leki biso na makasi armée na biso ekotelema mpona kozongisa yo nsima. Voilà logique ya ndeko Adolphe Muzito. Baoyo balingaki kodéformer logique na ye croyant que logique wana mpe ezalaki mabe nzoka nde ezalaki bobele se malamu pamba te biso toyebi ete esengi tozala na armée forte oyo tokose faire respecter pamba te bandeko barwandais bazali bandeko na biso ya Afrique baza na droit ya koya kosala baaffaire awa na Congo neti bamalien neti basénégalais neti tozomona bandeko nyonso oyo baindien wana bachinois bato nyonso. Mais le problème est que baya na ndenge ya kanza te baya na ndenge ya nko te baya na ndenge ya diplomatie basi ba respecter ba accord ba condition nyonso tout ndenge ezali kosenga ete oye na ekolo na biso pona ozwi visa ya sanza mibale misato osali ba affaire Congo azwi par na ye yo ozwi par na pe obimi ozongi. Mais soki ye na ndenge ya koluka ko imposer biso lolenge tozali komona ba ekolo wana bazali koluka kosala wana ekosimba te mettre en place une armée forte oyo kozala dissuasif po ete tout se faire respecter epai ya bandeko ya bikolo misusu wana yango omoni tata épiscope a s'incliner finalement na logique wana pamba te ndenge na lobi vérité ezalaka têtu ata bosali semblant lolenge nini ekorattrape bino kaka pamba te oyo ndeko Adolphe Muzito alobaki ezalaki mpona libenga na ete mpona kosepelisa libumu na ete mais mpona intérêt général mpona bacongolais bandeko oyo balingaki kosala makambo mpona kosepelisa bamonteur na bango bapartenaire na bango baparrain na bango lelo oyo bacomprendre ete bacongolais basi bafungoli miso mpe bacongolais baza déterminé ya kosala ete maye bazali koleka na este na biso wana esila. Maître Blanchard tokomi penza na suka na ko rappeler bongo ke na ko rappeler bongo ke ozali moko ya baila muka pe moko ya ba cadre ya nouvel élan. Alors maître tomoni la muka de retour na Kinshasa to lo bate bokendaki ko rappeler bato wana ke bozali en vie bozali ko kitana terrain pona ko sala ba activité ya ko la musa bongo la muka parce que bato balobi penza la muka eza ya kokufa. Maman Bibi, la muka po ekufa esengeli ete peuple nyonso pe akufa peuple azala te pamba te la muka ezali ndenge tolobaka machine outil ya combat ya peuple pamba te lelo oyo Maman Bibi kapinga ndeko Adolphe Muzito alobaka eloko moko alobaka na lopoto on nous a vendu la démocratie par des élections elingi koloba solo ete ekolo na biso pe abakisaka lisusu ete Soki, est-ce que tozali une démocratie? Congo ezali une démocratie qui dysfonctionne, topé tozali une dictature qui se porte bien. Elingi kolobani. Lelo oyo mboka na biso soki totali uta 1960. Kino na moya lelo otangi exposé des motifs ya constitution, baso loba ete crise ya légitimité moto ezali kosala ete mboka na biso décollé te. Bandeko na biso peuple azwaki mokano ete ndeko Kabila lokola dictature na ye esi elekaki ba limite na 2018 esengelaki to telemela ye pona ko empêcher te dictature wana ekoba de manière à ce que tozwa alternance wana ezalaki kaka pona Kabila wana 2018 mais ezalaki pona ko faire changer makambo ko sala ete constitution na biso to réparer lisumu au constitution na biso so reconnaître ete depuis 1960 crise ya légitimité ezalaka. Mais malheureusement au moni baye ba imposer biso sous démarche wana donc ba élection au tout au salaka ko banda 2006 2011 2018 yango tende ezali ndakisa ete démocratie ezali na mboka mboka na biso tozali na kati na dictature moko oyo esenracina ndenge balobaka na lopoto emifandisa ebota misisa pe ezali ko créer ba stratégie na yango omoni ntango tolingaki balingaki kovioler constitution mpona baélection ya 2016 bazwaki ndeko Chibala ndeko Badibanga bachewa ntango peuple ameki abundi lisusu bandeko Rossi Mukendi bakufi ndeko Chibala bayena ye bache tokei tobundi lisusu lelo tomoni ndeko Chilombo peuple azali komi retrouver kakati yango wana soki pona koyanana na mutuna na omoni peuple azali ko se mobiliser toujours autour ya lingomba la muka
autour il y a ba leader ya lamuka, c'est parce que peuple azoé ba été outa 1960 ba ennemi na ye peuple ba paiement na inote bazonga simate stratégie na bango ezali kokoba ya ko fandisa peuple wana nzala ndenge baloba ko affame peuple ko kangisa peuple monoko kino bazali koluka kokata mabele ya peuple wana yango omoni peuple alobi ngai na tche commandant du peuple Martin Fayulu liboso na ba leader nyonso to Adolphe Mozito ndeko Jean-Pierre Bemba ndeko Katumbi bozala liboso na lamuka ndeko Martin Fayulu kaka asali kosala continuité ya présidence ya lamuka to pe azali na sima ndeko Mozito parce que même na ba image nyonso obo memeli biso to pe o tozui na nzela ya bandeko mosusu o bazala kina bino ya communication tozali ko constater que ndeko Martin Fayulu azali toujours liboso ya lamuka autant mosusu ezali eloko bato bazali koloba ke ekaboli penza lamuka likozonga sima te. Mama Bibi, ndeko Martin Fayulu Madidi azali le président légitimement élu. Mwana Mboka Adolphe Mozito azali le coordonnateur ya lingomba politique lamuka. Ndeko Jean-Pierre Bemba azalaki lobi coordonnateur lelo azali leader na kati na président. Ndeko Moïse Katumbi azali moko ya ba leader na présidium. Nalingi kolobani na mayoana. Omoni lelo yo sur le plan constitutionnel, le président de la République azalaka au-dessus ya mangomba politique nyonso. Président Martin Fayulu Nega azali wana azali président ya PPRD na FCC. Azali président ya CASH na IDPS na UNC. Azali président ya Lamuka. Azali président ya bato nyonso na Congo. Na institution nini ndeko Blanchard wana to désinformer peuple congolais. Wana sikoyo obakisi mutuna oyo ezali kopesa ngai ndingisa ya kopesa ba détail na ba congolais. Ba institution na ye ezali nini na koyanola koloba solo ete ba empêcher ye ko exercer ba fonction na ye na ba institution. Yango moni tant que peuple ye azali kokoba kozala président mais oyo à côté en exercice te ba pimeli investiture mais yango te nde moto ezali kosala ete alongola casquette au peuple apesa ki souveraineté au peuple apesa ki pona koyeba kokamba ekolo yango monto lobi ye azali au-dessus ya ba force politique nyonso to wana tango ndeko Adolphe Mozito parce que sengeli na loba wa ete bipa nyonso tozali koleka ezali ndeko Adolphe Mozito nde azali komema ye ndeko Adolphe Mozito en tant que coordonnateur ya lingomba politique lamuka soki akei ko mobiliser peuple ayebisi bango na memeli bino président na bino président o bino bovotaki na le 30 décembre 2018 pe ndeko Martin Fayulu lokola azali na relation personnelle na peuple pamba te peuple wana evotaki le 30 décembre 2018 akozwa maloba alobi en tant que président mais ndeko Adolphe Mozito tango azali koloba azakoloba lokola coordonnateur ya lamuka esika wana esengeli confusion ezalaka mingi te parce que politique etango tuza kosala yango ezalaka kaka te politique ya ndenge na yokaki ndeko Sankara oyo azalaka na ndeko Wera alobaki ete ye akrea ba modèle ebele na politique bato bayaka kaka mafinga koloba makambo moko ezangati na oyo ezali ko instruire peuple te mais biso soki toye na micro na yo mama Bibi ezalaka po ete peuple bandeko bazali kolanda biso ba retenir quelque chose et eloko esengeli bandeko ba retenir awa ezali te mwana mboka président lamuka ekufa te lamuka ezali parce que peuple azali yani bale ndeko Blanchard esika ndeko Mozito azali bongo coordonnateur actuel a sali discours na ye pe bandeko ya ensemble to pe ndeko Mozito na ndeko Bemba ba rejeter yango bino kozwa ki information wana te non maman Bibi balobi wana ezali ko engager ye ezali ko engager lamuka te non mais ezali plutôt kotalisa solo ete na kati na lingomba ya lamuka démocratie ezali ko se porter très bien. Parce que na kati na ligomba la muka moto na moto azali na liberté à couper sa point de vue na ye. D'ailleurs, eloko bato bazolo bate. Ndeko Adolphe Mozito tango alobi makambo ya Rwanda, alobi ezali point de vue na ngai. Esika wana na banza ete kozali na image il faut botala yango lisusu malamu. Alobi ezali ko engager ngai point de vue na ngai ezali ete sengeli tout ça la guerre na Rwanda. Au besoin to annexer pour na kusilisa makambo wana. Ndeko Bemba nandeko Moïse Katumbi bango babino biso pe point de vue na biso ezali ete esengeli te tout ça la guerre biso toza d'accord te na maloba wana bazali libre parce que toza na kati na démocratie mais le plus important ezali ete lamuka bandeko banso bazali wana na kati na lamuka pe coordonnateur na bango mwana mboka Adolphe Mozito
lokola akana ki kosala tournée wana pona ko mobiliser peuple asengi na président légitimement élu a accompagner pour être à profiter pour présenter pas ya peuple au bavota qui est pour bazali kolela kino na mo ya lelo alternance changement au tolukaki etikala kokoma te tozali komona plutôt continuité à Kabila ndezali kokoba pe balingi kosala Kabila akoma lisusu ayatola bacha elongi na yena misolo po ya seka kabiso tala ba peuple oyo bazalaka bazoba na yibaka bango pouvoir ngonga nyonso pe bango babetelaka ngaka kaka maboko yango moni peuple congolais asengaki na coordonnateur Adolphe Mozito ay bana komemela bango le président légitimement élu bipai nyonso oyo akoleka po ete batalisa esolo ete bazali d'accord na ye ete le 17 janvier biso bonso tobima na balabala tosala ba marche pacifique pour s'indigner contre la tuerie na est, contre la balkanisation en mboka na biso, et surtout qu'il y a une démarche ya ko libérer mboka na biso na maboko ya bato oyo ba confisquer yango contre la volonté ya peuple wana. Donc lamuka ezali mobimba, lamuka tokokoba bitumba kino na suka. Pour finir juste na point wana une phrase lamuka ezali elongo lamuka ekufate peuple retenir bongo. Ben peuple na banza été bomoni tokindeki na Beni awa na le 25 décembre 2018 bomoni le lenge peuple a se mobilisé qui pour na koyamba président na yena coordonnateur Adolphe Mozito ndeko président légitimement élu autaki mikili ya poto bandeko basusu na kotanga ko monde ko kabuya aleka awa secrétaire général ya lingomba monene IDPS na eba lingomba wana et comme lingomba ya soni uta papa Etienne molimo na yemo pe manakimi akenda ndeko wana leka loba makambo awa atokomona ata 100 personnes na nzela te mais tango amoni ba milliers de congolais na balabala tuzali kozela leka osenga peuple congolais pardon asengi ata pardon te tokei na kikwit o bakoyamba bango te kuna kutu ezali nde epai na bango moko mais bamoni lolenge peuple se mobilisaki mpona koyamba coordonnateur na président légitimement élu tozali kosbongama mpona kokende Équateur tokokende Katanga pe bipai biso o bandeko babongisi kozali kokende ngambo ya Kasai te mpona nini kozali kotia yango na kati ya programme na bino te. Non, Kasai ezali na kati na Congo mama bibi. Bipai tozali kokende ezali na ino bipai oyo omoni mboka na biso tozali lelo oyo na 9 pays frontaliers o bazali kokanga biso. Ba pays wana ndenge ndeko Adolphe Mozito alobaka bazali ko convoiter kolanda ekolo na biso po na nkita o totondi na yango. Congo ezali lokola éléphant oyo akwei makolo esali epasi moto na moto azoluka koya kokata oyo ya eteni. Biso tolobi avant de tokende na katikati esengeli tokende na bipandi na bapembeni esika tozali na ba frontière na bikolo wana pona kotalisa solo ete congolais tozali prêt ya ko barrer route na moto nyonso oyo akoya na likanisi ya koluka kokata mabele na biso soki tosilisi mission wana nde tokoya kozonga na kati na Kasai. Kasai ezali Congo ezali epai na biso ezali epai ya papa Etienne Tshisekedi ezali mboka oyo d'abord ezali na tata moko oyo abenga bandeko na biso ya Kasai wana ba bilulu natanga kombo na ete pona kosala publicité na ete me bandeko bayebi tokokende na Kasai pona kotalisa bango solo ete bango bazali bilulu te bazali ba congolais lokola ba congolais nyonso mwana mboka Martin Fayulu azali ko porter bango lokola le président légitimement élu yango wana soki tokendeki na bandundu ezali na frontière na Angola Équateur ezali na frontière na bandeko na biso ya Centrafrique bandeko ya Est bazali na frontière na Uganda na Rwanda pe bongo na bongo tokokende na Congo central bazali pe na frontière na Angola donc ezali pona ko sécuriser na ino mboka na biso kotalisa solo ete question sécuritaire ndezali priorité na minute na mboka na biso pamba te soki bakati Congo ekomi biteni ata kotozwi légitimité awa tokoka kozongisa yango lisusu te yango wana esengeli to préserver nan baki oyo ba père fondateur ba nationaliste ba bundaki po ete batikela biso yango mobimba biso pe esengeli totikela bana na bakoko na biso Congo ndenge ba père na biso batikaki yango. Maître sengo ezalaki ya biso koyeba te ozalaki moko penza ya bainvité andimaki na bokebi nyonso koya lelo na plateau ya ma mission TV pe kozala invité ya liboso ya yambo pona année 2020 mais sango apasi penza ezali esika bandeko ya Rossi Mukendi na nzela ya maître Arsène
Chimanga azali Arsène Chimanga voilà azali bongo kolela penza koloba te bandeko ya CLC batiki dossier ya ndeko Martin pardon ya ndeko Rossi Mukendi après 3 ans passés depuis nangambo pe ya bandeko alamuka on dirait bozali kotala lisusu dossier yango te eleki parce que balobi bazali au moins 10 avocats au faux balandela dossier wana alors famille ezali na ba moyen te nangambo na bino ya lamuka topé point de vue na ekoki kozala nini na kolela na bango bazali kolela. Na koloba awa na kombo ya lamuka te mais na kopesa point de vue nanga personnel puisque en tant qu'avocat ndeko Arsène ndenge olobi azali le petit frère oui azali na droit ya koloba pour réclamer maïwana accompagnement pour na kosala ete procès wana ekoma na suka mais ya mutuya maindeko alobi ezotalisa bobele solo ete tozali na état oyo ezali kotambola malamu te pamba te ba attribut ya souveraineté ba attribut ya mboka oyo ya malonga ezalaka solo défense sécurité justice diplomatie yango nde moto etalisaka solo ete mboka ezali kotambola malamu pe lelo oyo dossier lokola ya ndeko Rossi Mukendi esengelaki na l'état na biso en principe azwa yango en charge l'état na biso esengelaki ete procureur parquet général oyo azalaka na mission non seulement kaka ya ko poursuivre na ko rechercher ba infraction à se saisir na ba fait wana pour na vérité ba na boni ndeko Mukendi akufela likambo nini mais soki ezosala mana malamu mingi te ezotalisa liboso solo ete parce que ba kombo ya bato ebele penza etanga mwana bazali pe kotambola ba auteur moral ya meurtre assassinat wana bazali esengelaki justice esalama po ete ya basusu mais l'état omoni ezali défaillant na esika wana ya mibale ezali par rapport ya accompagnement ya collectif ya ba avocat oyo bazali kobunda na dossier wana ezali malamu mais na banza ete na côté wana ezali moi privé na ko souhaiter na kopesa conseil na bandeko ba fongola champ luka kokutana na bandeko nyonso tout ya bonne foi y compris bandeko ya CLC parce que CLC organisaki activité wana pona intérêt na biso banso to basolola na bango batala dini bakosala bakutana na bandeko banso pamba te likambo ya ndeko Rossi Mukendi ezali likambo ya famille na ye kaka te ezali likambo ya biso banso ba congolais pamba te ye azali lelo yo image ya bravoure azali ndakisa exemple ya courage pona ekolo esengeli biso bonso toyoka cri de cœur wana po ete to tala lolenge nini tokoki ko accompagner bandeko pe lingomba po ete finalement justice eyebana pamba te ba dossier ezali pe kaka ndeko Rossi Mukendi te ezali ba dossier lokola ndeko Daniel Botechi oyo akenda kino lelo toyebaka te makambo kosuka ndenge nini ba dossier ezali ebele oyo tozali ndeko Mike Mukeba ezali pe dossier oyo toyebaka tina nini te dossier na kino na moi ya lelo dossier wana na ino ekota na fonte tosuka bobele c'est na procédure tozali ko comprendre te mais dans l'autre temps ya azali kolekisa mikolo na ye na kati na makala donc mboka na biso ezali na bakokoso ebele yango wana omoni biso tant tozali koluka ete peuple azwa souveraineté na ye pour que justice esalama na lolenge ya malamu makambo manso etambola na ndenge ya malamu ezali mpona koevite makambo lolenge oyo touti koyoka maître tokomi na suka mpasi mosusu ezali le président de la république akoyelaki bongo likama akufisi bongo oyo azali moko ya baconseiller na ye monsieur Gilbert na matanga ezalaki penza wana bato bakendaki kocompatir elongo na ye wana bozali komona bongo na baimage ya illustration de Coderic Lubaki azali kosunga biso mais toyebi te na ngambo na bino est-ce que bozali pe kotala na ngambo ya famille c'est-à-dire famille politique ndenge bino moko bolobaka ndeko Tshilombo azali bongo ndeko na biso po présenter pe mwa bacondoléance na ngambo ya bandeko alamuka to pe ndeko Martin Fayulu to pe yo moko. Non, en tout cas, toujours profiter qu'on peut savoir condoléances na bandeko nyonso oyo bakufisi bandeko na bango. La preuve au moniteur en tout kindeki na beni wana
ezalaki mpona kotalisa solo ete biso tozali na motema ya kocompatir esika oyo nyonso bacongolais bakosopa makila na bango, surtout soki basopi makila mpona intégrité mpona intérêt ya mboka, biso esengeli to apporter concours na biso. Donc bandeko oyo nyonso tu batiki biso surtout ke tobandi mobu ya sika bango nzambe a décidé kokata bango mission na bango na se na mokili oyo avant ete tokóma na 2020 tokosenga na milimo na nzambe abatela milimo na bango mpe na kimia. Donc voilà, liwa ya moto basepelaka na yango te, eloko tokosenga ezali kaka ete toyeba na biso bato totikali na mokili kotambola na nzela ya justice, toyeba kotambola na nzela ya vérité, toyeba kotambola na nzela ya pardon po ete oyo ya mabe tozali kosala awa e impacte te lobi tango tokozala lisusu te na mokili oyo ya ba vivant. Donc voilà, mais ya suka na okiko loba yango. Maître, to komi na suka pona lelo. Nini penza peuple congolais koki ko retenir na tourner na bino parce que lobi bozali kokende bongo na ngambo ya mbandaka. Merci mai bandeko bakoki ko retenir ezali ete uta tokendeki ko voter bomoni président légitimement élu Martin Fayulu Madidi Asaraki monae sur l'état de la nation le 30 décembre 2018 pour notre total ça solo été mbula mobimba ekoki uta to utaki na maponami ya 2018 mais bitumba objectif oyo to lukaki to zui yango te eloko oyo to bundelaki to zui yango te. Objectif na biso ezalaki ya komema changement, komema alternance, mais lelo oyo tomoni nde alternance ya bilongi ndeko Kabila azongi sima abimisi ndeko Tshilombo liboso po ete basala oyo tozali komona lelo na mboka yango wana lokola changement ekoti te. Peuple congolais esengeli totalement pacifiquement bien sûr pour na ko revendiquer libération ya mboka na biso. Plan ya balkanisation yango wana na est ezali kokende malamu, esengeli to arrêter yango. Logique ya koluka ko dévaluer misolo na biso, ko faire perdre biso pouvoir d'achat yango wana tozali komona dollar ezokende na 18. Tozali kotala lisusu sur le plan ya misolo o ya biso ba mama bazali koteka pilipili na wenze ya bayaka, baye bazali koteka na selembau na makala na bumbu mombongo na bango bazali kofuta mpako ya mike ezali kosala ete bandeko basusu basombela ngo ba jeep batinda basi na bana na poto bazwa bana na bango bakotisa na ba cabinet ministériel baliaka biso ba 15 millions ba 200 millions ba 6 millions yango wana esengeli to prendre conscience ndenge déjà tozali ko prendre conscience wana diaspora Kinshasa ba province partout le 17 janvier biso banso to telema pona ko sala ete to libérer mboka na biso to telemela miango nyon surtout ya molili oyo baini ya peuple bazali ko bongisa de manière à ce que avenir na biso ezala malamu to sala solo ete maye tozali ko bongisa pona ba élection anticipée et ça la solo ete souveraineté na biso peuple ezala respecter pe moto aya commenter la biso les sous-te pona ko imposer biso volonté na ye moko. Merci beaucoup, Maître Blanchard. Biso, ma mission TV, to pesio merci. To souhaiter au Lissoussou bonne année 2020. To pesi merci. Na balandignon sur ma mission TV. Merci parce que vous allez qui est belé qu'on a biso de partout. Encore une fois, bonne année, bonne année. To kutani mbarasima pour na actualité mosusu ndenge to ba ma mission TV to zali liso na bino esika information ezali lito inabino pe makolo na bino ko kita en temps réel. Boyoki bongo information elle est 17 janvier. Biso ma mission TV lokola to zala liso na bino pe makolo na bino to ko kita kuna pe en temps réel pour to lakisa bino ndenge nini makambo wana elle est 17 ekoleka ndenge nini peuple congolais tango mosusu akozala bongo motivé to pe mobiliser. Merci na bino nyonso bozala ki ebele kolanda biso to kutani mbala sima to pesi bino bai. Ma mission TV, le miroir du monde.